Mbote bandeko engomba ya Kinshasa, toye lisusu kopesa bino mbote na nkombo na Yesu. Tozali kobenga bino na kati na convention monene oyo esalami na bamama messageur na libota ya Amam, ekozala de 18 au 20. Kuna babengi bamama nyonso ya tendance nyonso, boya tosambela. Mama na likambo elobi ete mama telema mpo tobongola makambo ozomona ezosimba te wana. Yango tobengi bamama, bamama mikolo, bilenge, bana mike, nyonso ali mama oyo alataka robe, alataka liputa, atiaka kabelu. Mama kuna eponi lingomba te, biso nyonso toya tosambela. Tokosambela mpo na mabota, tokosambela mpo na mabala, tokosambela mpe mpo na mboka na biso. Ntango toali kosambela, elonga eza koya. Mama kotikala te, de 8h à 11h tozeli yo na avenue Kigoma numero 88 na commune ya Kinshasa, na entrée oleki plateau du marin, okomona église moko ya monene ezali wana, depot ya makala ezali na ngambo, na ngambo wana bakomi AD Église de Calvaire, 37e communauté, communauté des assemblées de Dieu. Bandeko tobengami toya tosangana, corps du Christ ezoningana, yaka tobondela na lisanga nde tolongi, na lisanga nde tokokende liboso. Nzambe apambola bino. Boyei malamu. Akobeta lindanda mpe akotombola kiti na bokonzi.